Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom. C'est déjà 22 heures. Tranche Nabiso, il y a parfum du soir et coquille. Je vais demander à ma responsable, na famille, ba renir libota, ba na, ba o ba lali na likolo à canapé, ba o ba zan na ba chambre. Toko ki ko bima, to se rassembler, soki bo sambe la kana salon, soki bo sambe la ka place nini, malingi bo pousa na bino nyonso, bo zala ensemble. Soki pe mama azaye moko na bana, osangisi bana, papa osangisi bana, to sengi na bino, to telema, ngonga na biso ya prière et coquille. Et je vais demander aussi, na ba o bazo landa biso, à travers le plateforme virtuelle, Vectuel, Nazo Senganabino, Place Bozali, Tozoa, Tobongama, Pona prière, c'est déjà notre temps, et Koki, Tobongama, Pona prière. Tolobi, merci, Nabande Konabiso, à vers pâturage, Naba Onyon, sous Baza branché, Baza connecté Nabiso, Tolobi, merci. Tolingi, Tope sans Zambe, merci. Lentement et sûrement, Tozo Kende, vers la fin de l'année, Totikalika Kana quelques jours. Mais Tozo Pe sans Zambe, merci. Na privilège, Oya Salibiso, ensemble, la lingi, Tobon de lana, Maman Esther, Tobon de lana, Maman Nana, Toluke Longi dans Zambe. Toza juste na une heure dix temps, mais la lingi, To maximiser une heure wana, To passer des bons moments dans la présence du Seigneur. Amen. Est-ce que place tozali to koki ko bete lanzambe maboko? Alléluia. Soko bakisi milolo. Soki pe o pepi e kozala bien. Alléluia. Gloire au Seigneur. Amen. Avant to kene na exhortation, na lingi na nto apprécier bola mo nzambe. Maman Esther, to bima ki na tongo, to tamboli, to ke a gauche à droite, to sali misala. To zongi na ndaku menzamba sali biso ngolu to kutani na libota na lingi to lobelo komoko mama nana to tomboli mungongo to zolo bana nzambe merci o ya permettre biso to tele mana tranche o ya prière to bondeli au nom de Jésus bamba lola to pesio merci na poko na nzambe to zo pambola yo to pamboli yo nzambe o yo permettre biso to koma lisusu na butu na grâce et privilège sali biso na to tamboli na lelo Seigneur rebele ba kufi rebele ba na makambo ndenge na ndenge na journée mobimba mezambe opesi biso privilège to se représenter li sousou li boso na yo yango tozo pambolo merci tozo pambolo tozo pesa merci tozo reconnaître bolamu na yo tozo reconnaître privilège na yo to apprécier bolamu sali biso nzambe eza pona makasi na biso te eza pona makoki na biso te mais c'est pas ton esprit. C'est par ta grâce de ton télémi, Nam Kolona Lelo. Zambé Tozo Pambola yo. Zambé Tozo Pesa yo, merci. Papa Nazo Lingo Salango bien. Maman Nazo Lingo Salango bien. Je voudrais que chacun de nous élève le nom de Jésus. Je voudrais que chacun de nous élève le nom de Jésus. To Pambola, to apprécié, Bola Mouan Zambé. Alléluia. Na Boutou na Lelo. Na Lingi To Pesa Zambé, merci. Nalingi to celebre bola mo nzambe parce que nzambe malam emana ya gona mana ya skabra sanda barababa. Nous te disons merci Seigneur, nous apprécions ton amour, nous apprécions ta bonté. Tolobi merci, tolobi merci, to bondeli au nom de Jésus. Nous voulons recommander notre temps de prière entre les mains de Dieu. Pourquoi? Parce que la Bible dit, sans moi, vous ne pouvez rien. Nous allons demander l'assistance du Saint-Esprit. To bandana moli momo santo to ko ba peto suki sana ye. Tozo détruire nyo ce que kozala ya lourdeur que ko empêcher biso po demeurer na présence en zambe na butu na lelo. Tozo détruire ango to bondeli au nom de Jésus. Oui Seigneur Dieu des cieux, nous voulons recommander ces moments de prière entre tes saintes mains Seigneur. Nous voulons commencer avec toi. Nous voulons cheminer avec toi et nous voulons terminer aussi avec toi. Sois Alpha et Omega avec nous, Seigneur Dieu des cieux. Nous ne voulons pas
être seul. Nous ne voulons pas commencer seul, mais nous voulons, Seigneur Dieu des cieux, recommander ce temps de prière entre tes saintes mains, Seigneur. Tout ce qui n'est pas de toi, tout ce qui est de pensée d'ailleurs, tout ce qui est lourdeur, tout ce qui est fatigue, nous les détruisons, nous les rendons nuls et sans effet. Au nom de Jésus, nous voulons demeurer dans ta présence. Nous voulons intercéder. Nous voulons te célébrer. Nous voulons nous recommander entre tes mains. Ainsi, nous avons besoin de l'assistance du Saint-Esprit. Sans le Saint-Esprit de Dieu, nous ne pouvons rien. Ce soir, nous avons besoin de toi. Esprit de Dieu, viens. Esprit de Dieu, conduis-nous. Esprit de Dieu, fortifie-nous. Esprit de Dieu, remplis-nous. Nous avons besoin de toi, Saint-Esprit. Nous avons besoin de toi, Saint-Esprit de Dieu. Viens nous conduire. Viens nous diriger. Viens nous coacher. Viens nous diriger. Viens nous révéler ce qui est caché. Oui, Saint-Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi. Meka bra sanda bara mana yaskente bere meka bro. E mana yagona mana yaskente bere bebe. Meka bra sanda bara mana yasko. E brasa yasa mana yagona mana yaske. E bras konto bolo bobo. Meka mana yaskanta bara baba. E braso bobo bobo. Au nom de Jésus. Bibelo bina biso. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et l'Éternel envoya sa parole. Amen. Et la parole les guérit. Oui. Nous voulons prier, bien-aimés, mais la prière, ce ne sont pas des paroles en l'air. La prière, c'est prendre la parole de Dieu et qu'on retourne à l'ilobanaye. Nalingi to bonde la pona exhortation oyo tokoyo kana butu na lelo avant to sambela. Olobi nzambe malobanayo ezala bomo ina vinanga. Malobanayo ezala bomo ina ndaku nanga. Malobanayo ezala bomo ina ba projet nanga. Na butu na lelo malobanayo nde sala objet ya prière nanga na butu na lelo. Tozo tombola mungongo tozolo ba maloba na nzambe tokoyoka na pokwa na lelo ebota konzima. Et pèse à biso ma coquille à kobondela, to bondeli au nom de Jésus. Meka brassanda bara mana yaskente bele meka bro. Meka brassanda bara mana yaskente. Seigneur, la Bible dit, invoque-moi, je te répondrai. Mais na boutou na le long zambé. Malingina invoque yo à travers ta parole. Malingina invoque yo à travers la parole. Yango na boutou na le long. Mazo recommandé. L'exhortation de ce soir entre tes saintes mains. Laisse que ta parole est beau ta konzima katranga. Ta parole est ça l'objet ya prière nanga. Parole na yo epesanga makasi na butu na lelo. Oui, na zobele la yo. Mazo senga nzambe osunganga. Osunganga Seigneur Dieu des cieux. Ta parole c'est la vie. Ta parole c'est la vie. Bibelobi tu envoyais ta parole. Et la parole est guérie. Malingi na butu na lelo. Exhortation ya pokwa na lelo. Et trouver place na motie malanga. Et trouver ici quand on monte malanga, na kombo na Yesu, et le komo kote distranga, et le komo kote pusanga musika, na butu na lelo na telemi, na zana besoin papa yo kanga, na zana besoin yo kamungongo nanga, o yo kalibonde nanga, o sala yabika mona vinanga, na butu na lelo, oh Dieu, na zo singe pana yo, na zo bonde le pana yo, na singe grâce na yo, ye mana. Yagona mana yaska brasanda bara baba. Emana yagona mana yaskonto bolo bobo. Tobondeli au nom de Jésus. Tobeteli nzambe maboko. Alléluia. Obakisi milolo. Au nom de Jésus. Soki bande konabiso ya outre neuf baza après bakoy ko pesa biso Jean 6. Toko tanga à partir ya 4e verset. Toko kende jusque na verset 12, wana iska, exhortation nabiso et vandi. Jean 6, du verset 4 jusqu'au verset 12. Jean
Jean 6 plutôt, Jean 6 à partir du verset 4. Jean 6 à partir du verset 4, je lis au nom de Jésus. Amen. Or la Pâque était proche, la fête de Juifs. Ayant levé les yeux et voyant qu'une grande foule venait à lui, Jésus dit à Philippe, « Où achèterons-nous des pains pour que ces gens aient à manger ?» Il disait cela pour l'éprouver, car il savait ce qu'il allait faire. Philippe lui répondit, « Les pains qu'on aurait pour 200 deniers ne suffiraient pas pour que chacun en reçût un peu. » Un de ses disciples, André, frère de Simon Pierre, lui dit, il y a ici un jeune garçon qui a 5 pains d'orge et 2 poissons. Mais qu'est-ce que cela pour tant de gens? Jésus dit, faites-les asseoir. Il y avait dans ces lieux beaucoup d'herbes. Ils s'assirent donc au nombre d'environ 5000 hommes. Jésus prit le pain, rendit grâce et le distribua à ceux qui étaient assis. Il leur donna de même de poissons autant qu'ils en voulurent. Verset 12. Lorsqu'il fut rassasié, il dit à ses disciples, « Ramassez les morceaux qui restent, afin que rien ne se perde, parole de l'Éternel. » Amen. Gloire au Seigneur. Nalingi libonde na biso ezala tout autour ya maloba oyo uti kotanga. Là où nous venons de lire, eza histoire ya multiplication de pain. C'est Jésus avec ses disciples. Ndenge totangi et komi na moment moko boye, atomboli misu amoni foule ya batu baza ebele. Alors ayokeli foule wana mawa, alobi na bango bopesa bango bino moko biloko ya kolia. Alors ba disciple balobi eh maître modèle foule basé belé boyé biloko d'ailleurs kutu na caisse na biso awa tozaka kana 200 deniers. Alors 200 deniers e ko somba nini yango po elé sabatu oyo e belé. Alors disciple moko alobi André alobi ezana mwana moko muke awa azana 5 pains azana 2 poissons. Alors, tant que vous avez qui ezaka ka 5 pains et 2 poissons, alobi na bango boye sa batuba vanda. Batuba vanda ki, Yesu abondeli, et puis miracle salami batu nyonso ba lié, na reste etikala ki. Na poko na lelo, eloko nini na lingi na lobana biso, poto bondela. Tozan na fin de l'année, c'est vrai. Mingi mingi mama nana soki otali, nazala ki na besoin na somba mutuka na sombi mutuka te nazala ki na besoin na six chantier na six chantier te nazala ki na besoin na sala projet loko esongo pakala na sali yango te mingi mingi sokoza attentive te sokoza reconnaissante te okomona lokola nzambe asale lieu loko te okomona lokola ah non il fallait kana sale loko wana mais na butu na lelo bien-aimé toza na butu oyo quelque temps tozola la tozo comme les 28 et kotika na biso kaka le 29 le 30 le na le 31 3 jours peut-être ozoloba ané oné na bandaki yango na moyi nangé loko mokote bien-aimé na butu na lelo na lingi mama esté tozala na attitude Jésus azala ki nango attitude de Jésus azala ki nini c'est vrai atamboli amoné lokote mais ba présenter kaka 5 pains ba présenter kaka 2 poissons à côté
na mirming te alobi na otala te mutuka na sombi te na otala te ndaku na tongi te na kotala te ke eloko boye marché te mais oyo 5 pains na 2 poissons oyo se présenté liboso nanga avant na lukana mutuka mais na bandana ko pesa na merci na nzambe oyo a pesinga 5 pains na 2 poissons prière na lingi to sala yango wana mingi mingi mona mutu balobi mama to kende veya lobi na okena nga vete et là qu'on est dans Zamba Salelinga bien aimé ton leki na baton difficile et na batu ebele bakufi et na mibali ebele babungisi basi na bango eza na basi ebele babungisi mibali na bango eza na ba famille ebele ba perdre ba être cher bien aimé na morgue ba célébrer ka mariage te na morgue ba célébrer ka to o bazo fêter moi na botami na morgue za la kate mais esika oyo biso toza na bon moy to koki ko fêter to koki ko célébrer cela veut dire le souffle de vie depuis janvier tina mukolo na lelo eza na motuya la bonne santé depuis janvier tina mukolo na lelo eza na motuya na lingi na fin de l'année oyo oza la mwasi ya mirmirte oza la papa ya mirmirte oza la elenge ya mirmirte mais na kati na yo o déborde na action de grâce. Alléluia. Action de grâce bien-aimé e bota ka miracle tomoni le dit lépreux ba pousani liboso en Zambe Yesu Masia assemboli loboko abondeli pona bango bazui guérison alobi na bango bokende komitalisa et pa ya ba sacrificateur parmi 10 bazo kende moko na kati ya kokende nazo azo kende a réaliser ka zui miracle tango a réaliser ka bi ka lobi avant na nuna kende pa ya sacrificateur je dois rentrer na loba na Nzambe merci oyo alongoli lepre na bomo inanga na butu na lelo na yebite problème na yo za nini préoccupation na yo za nini attente na yo na ane oyo mobimba ezala ki nini tu attendais quoi ozala ko zela nini mais ozui yango to ozui yango te mais attitude na yo na butu na lelo eza attitude nini mais nazo senga na biso na butu na lelo to za na attitude ya Jésus soki apesa ki yo 5 pains. Tombola maboko, pesa Nzambe merci. Soki apesa ki yo 2 poissons. Tombola maboko, pesa Nzambe merci. Oyebite na action de grâce na yo, ya butu na lelo. Na action de grâce na reconnaissance na yo, e koki ko sala ke coupe na yo est débordé. Oyebite peut-être le 30 loboko na Nzambe koki ko ya maliboso na yo, mais loko motu ya bien-aimé apprécié qu'on se révolte te, qu'on tombe que l'anzambe te, mais na butu na lelo, na lingi to apprécié. Zala rassuré na mote manayo, Yesu masi amona ki ebele te, kaka 5 na 2 poissons. Mais alobi, yebi sabango, ba vanda na matiti ya mubesu. Na butu na lelo, mama, na lingi o tamu sama kanisi na yo te, olo bana sombe li bana bilamba te, la vie vaut mieux que bilamba. Olo ba ke non, nazu soso te, soso, en vie, ele ki soso na mutu ya. Na lingi na butu na lelo, ozala na attitude, o apprécié. Pona nini korona koti nanda kuna oti. Pona nini mutu nanda kuna wakufite. Pona nini yo kutani na ba komplikasyon na vite. Eza pona grâce en Nzambe. Na lingi na suka yambula oyo o débordé d'action de grâce. O tombo la mungongo na yo. O pesa Nzambe merci. Wana na zoe bisabiso boye. To se souvenir na liloba oyo ezo loba. Comment rendrai-je à l'Éternel? Alléluia. C'est bien fait. Malingi maman, parcours, oh ça la parcours yane. Tala peut-être na parcelle voisine, bazala ki na problème yo za ki na ngote. Tala peut-être na parcelle bovandi, bana mususu babela ki ya yo baza santé bien. Malingi place ozali, maman papa, tozo tombola maboko, tozo pambola Nzambe, toza ko apprécier. Ah, comment rendrai-je à l'Éternel? Alléluia. Me kabrose mana ya gona mana ya ske. E brasana bara mana ya skonto. E braso bo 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 bo. Na butu na lelo. Na butu na lelo Nzambe. Nazo parcourir.
année 2021. Na zo tambola na année 2021, année mobimba. Na tamboli na mois de janvier, na moni bolamu na yo. Na tamboli na mois de février, na moni bolamu na yo. Na tamboli na mois de mars, na moni bolamu na yo. Na tamboli na mois d'avril, na moni bolamu na yo. Na tamboli na mois de mai. Na tamboli na mois de juin, na moni bolamu na yo. Na tamboli na mois de juillet, na mois d'août, na mois de septembre, na moni bolamu na yo. Yango na sangani na libota nanga, tozolo bano merci, na butu na lelo. Tozolo bano merci, na butu na lelo. La vie ne dépend pas de ce que je mange. La vie ne dépend pas de mes forces. La vie ne dépend pas de mes capacités. Mais la vie dépend de la grâce qui vient de toi. Yango na butu na lelo. Tozolo ba merci. Na pesi merci pour na bana. Na pesi merci pour la famille nanga. Na pesi merci pour la vie nanga Kinshasa. Na pesi merci pour na etonga nanga. Na pesi merci, oh Dieu, pour na bolamu. Oyozo sale langa tika na butu na lelo na reconnaître bolamu na yo e brasanda bara mana yaskente bere meka bro e mana yagona mana yaskanta bara baba e mana yagona mana yaskente bere meka bro e brasa baba baba na butu na lelo na zo reconnaître na zo pesa merci na oyo na zanango na zo pesa merci na oyo na zanango bolamu na yo. E mana ya gona mana ya skente bele meka bro. E brasanda bara mana ya ske. E braso bo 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 bo. Meka brasanda bara mana ya ske. E brasanda bara mana ya sko. Mama na lingyo salango bien. Papa na zo lingo obonde la. Bana na zo lingato obonde la. Tozo beta maboko. Tozo bonde la. Tozo beta maboko. Tozo bonde la. Tozo pesa nzambe merci. Oui Seigneur Dieu des cieux. Nous te sommes infiniment reconnaissants. Nabutu na lelo nous apprécions. Bonté na yo, bola muna yo. E mana yago na mana yaskente bele bebe. E yago na mana yaskanta bara baba. E yaga na mana yaskente bele mekabro. E brasanda bara mana yaskente bele mekabro. E brasanda bara mana yaske. E brasanda bara baba. E mana yago na mana yaskente bele mekabro. Meka brasa ya samana yago. Meka brosa baba baba. E mana yago na mana yaske. Au nom de Jésus. Posa nanga na butu na lelo. Misu na biso. E lokalize kakate oyo biso to zangi. Mais la première des choses. To sepela na oto anango. Amen. To sepela na oto anango. Na maboko. Nalingi papa, o sepela pona musala oyo zanango. Loba na peut-être ozoze la promotion, mais o kozwa promotion place musala ezali. Peut-être ozoze la na bota, o kobota place oyo libale ezali. Peut-être ozoze la oze lobala, o kobala po ozana bomo oyo zana bonne santé. Nalingi moko na moko, o bando pesa nzambe merci. Tala nanu nini yango eza 5 pain po na yo. Nini yango eza 2 poisson po na yo. Soki eza mubali na yo lobi merci po na nzambe. Na lingi to sala oyo Yesu asala ki bibe lobi eh tangu amoni 5 pain na 5 poisson. Atali fulte bibe lobi il rendit grâce à l'Éternel. Na lingi opesa nzambe merci. Pour na ba nos ana bango. Yes. Na lingi opé sans nzambe merci pour na moi si aux ana ye. Na lingi opé sans nzambe merci pour na mobali aux ana ye. Na lingi opé sa merci et pas na nzambe pour na faire wana salaka. On a projet ya munene mais avec ya munene il faut banana mukie. Na lingi opambo la nzambe na oyo zanango. Nini yango eza 5 pains, nini yango eza 2 poissons. Banda ko tombola mungongo, ozo pé sans nzambe merci na kombo na Yesu. Oh, na butu na lelo papa, na butu na lelo, na lingi misu nanga, e lokalize te o na zangi. Osoki na tie misu nanga na o na zangi, na okoka ko rendre grâce pa na yo te. Na kokoka, kotombo la misu nanga na pambo la kombo na yo te. Menzambe misu nanga, na butu na lelo,
Nazo localiser Kimia ya mboka Congo. Nazo localiser Kimia ya ville ya Kinshasa. Nazo localiser bonté au salibiso na etonga na mangembo. Nazo localiser bana au pesinga. Nazo loba merci. Nazo localiser mobali au pesinga. Nazo loba merci. Nazo luka. Natala musala nanga na pesi yo merci. Na butu na lelo. Nga nazo pambola yo. Nazo pesa yo merci. Misu nanga na butu na lelo. Nazo lokalize yango likolo ya oyo na zangite. Nazo lokalize yango likolo ya oyo nga nazo lukate. Me na butu na lelo. Na vandi nanu na oyo pesinga. Nazo ko apresye. Nazo rendre grâce e panayo. Nazo pambola yo. Batu bakufi. Nga nazana bombo. Libota nange zana bombo. Batu bazo telengana. Opesinga kimia. Na butu na lelo. Nga nazo pambola yo. Na butu na lelo. Nga nazo neto la kombo na yo. Na butu na lelo. Nazo neto la kombo na yo. Nazo ko apresye. E mana ya gona mana ya skente bere me kapro. Me kapra samba bara mana ya ske. E brasa baba baba. E mana ya gona mana ya skente bere me kapro. E mana ya gona mana ya ska brasa da bara baba. E mana ya go. E brasa da bara mana ya skente. E brasa bo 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 bo. Me kamana ya skanta bara baba. E mana ya gona mana ya skente. E brasa bo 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 bo. Me kamana ya skanta bara baba. E mana ya gona mana ya skente bere me kapro. E brasa da bara mana ya skente. E brasa bo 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 bo. Au nom de Jésus. Outre neuf médias, à Pessibiso, Ecclésiaste 7, Tokotanga juste verset 8. Ecclésiaste 7, Tokotanga juste verset 8. Mekabro sababa. Naboutou na lelo, tozo débordé d'action de grâce. Tozo ko apprécié. Alléluia. Bien-aimé, Bible et Lobinabiso, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Alléluia. Nalingito considéré kaka partie A. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Maman Esther, maman Nana, Bible est toujours na raison. Bible lobi to banana biso janvier. Eza bien. To katisi mars avril, eza bien. Mais balobi souka et le ki malamu ke ebandeli. Nazo sakola likolo na yo na ba jour ya souke tikali zambe a surprendre yo agréablement. Parce que liloba na ye lobi souka et le ki malamu ke ebandeli. Amen. Nalingi maman, papa, place tozali na famille, to bondela pona oyeza suka. To tikali na quelque chose. Nalingi oyebi sanzambe, liloba na ye lobi, suke leki ebandeli. Nalingi osepelisanga na suka oyo, osepelisa libota na biso. Yawe osala biso ngolu, ngolu oyo ememaka miracle, ngolu oyo ebimisaka louange. Wana place ozali, ozobeta maboko, ozoloba nzambe a visite yo, na suka ya mbula oyo, ozobondela na kombo na Yesu. Oh éternel Dieu des cieux, la Bible dit la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. La fin de l'année vaut mieux que le début de l'année. Yahweh to banda ki ané, mes âmes to komi na souka. Bible lobi souke le ki malam, souke le ki elengi, souke le ki kitoko. Nzambe na zobombela, na souka oyo nzambe o salanga bolamu, na souka oyo o salanga bolamu, na suka oyo o visite biso, na suka oyo o visite libota nanga, o visite ndaku nanga. Yawe o salanga bolamu. Na putu na lelo totomboli liloba na yo. Totomboli liloba na yo. E mana ya gona mana ya skente. E braso bo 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 bo. Meka mana ya skanta bara baba. E mana ya gona mana ya skente bere meka bro. Meka brasanda bara mana ya skente bere meka bro. Papa nazo senga. O visite biso. Na fin de l'année oyo.
ma mikolo oya suka nazo senga surprise agréable nazo senga surprise agréable ma kombo na yesu e mana ya gona mana ya skente bele bebe e braso bobo bobo meka brasanda bara mana ya ske e braso bobo bobo meka mana ya skanta bara baba e mana ya gona mana ya skente bele meka bro yawe suka eleki e bandeli e mana ya gona mana ya skente bele bebe alleluya e mana ya gona mana ya skente bele meka bra e ya gona mana ya skanta bara baba ngeni nozo zwa suka ya mbula oyo ni belobi la fin vaut mieux que le commencement senga nzambe a visiter yo senga nzambe a visiter libota na bino e mana ya gona mana ya ska baba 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 e mana ya gona mana ya skente bele meka bro e brasanda bara mana ya ske e mana ya go yawe sembola loboko yawe sembola loboko meka brasanda bara mana ya ske meka bro sa baba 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 meka mana ya skente bele meka bro meka brasanda bara baba e mana ya gona mana ya skente bele meka bro e mana ya gona mana ya skente e braso bobo bobo meka mana ya skanta bara baba e mana ya gona mana ya ske e braso bobo bobo meka mana ya skanta bara baba tozo loba tozo senge pana yo o visiter biso o sala biso bolam meka brose mana ya gona mana ya ske to bondeli o no de Jésus. Mingi mingi lokola liloba na Nzambe ndenge lobi la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. Yango pe omona ka Satana atelemaka mingi na suka po bolamu oyo ezalaka na suka batu bako kako jouir na yango te. A se levaka aya na combat ya maladie de mabe aya na ba combat ya incident accident de mabe nalingi bibe lobi suka eza malamu. C'est-à-dire, l'iloba na Nzambe ezan na raison. Malingi na ba prière d'autorité. Na ngambu ya Satana abongisi nini? Abongisi yo lela, abongisi accident, abongisi incident, abongisi eloko nini? Parce que Nzambe lobi suke eleki malamu. Bongo eloko nini oyo Satana préparé dans monde de ténèbres contre vinayo na suka awa. Malingi na butu na lelo, ozo sala ba prier d'autorité, oza ko anéantir, oza ko annuler, oza ko rendre sans effet. Planio surtout diable abongisi na suka suka awa contre vinayo contre ndakunayo contre libota nayo ozobeta maboko ozako annuler ozako rendre yango nile sans effet to bondeli na kombo na Yesu ye mana ya gona mana ya skente bele meka bro meka brasanda bara mana ya skente kacha libota nanga j'attends la visitation malibota nanga j'attends la faveur divine malibota nanga j'attends le bonheur qui vient de Dieu malibota Tananga, nazo c'est la faveur divine. Yango na butu na lelo, ma kombo na Yesu. Nazako anile, nazako anéantir, nazo rendre nile sans effet. Tout ce que le diable a prévu dans le monde des ténèbres, n'annule yango, ma rendre yango nile sans effet. Ma kombo na Yesu, nazo confesser victoire na yo, nazo confesser succès na yo. Kati na vie nanga, ma kombo na Yesu na butu na lelo na butu na lelo projet nyoso plan nyoso oyo babongisi na fin awa na zobo yango na zo rendre yango ni le sans effet e mana yago na mana ya skente bere meka bro meka mana ya skanta bara baba e mana yago na mana ya skente bere meka bobo na zo bebi sa plan ya enemi e mana yago na mana ya skente bere bebe e braso bobo bobo meka mana ya skanta bara baba e mana yago na mana ya skente bere meka bro e brasanda bara mana ya ske na zo brise na za ko annule na za ko anéanti tout plan de l'ennemi tout plan de l'ennemi e mana yago na mana ya skente bere bebe e braba baba baba e mana yago na mana ya skente bere meka bro
Bien-aimé maman, papa, na lingi place aux ali, tozo bonde la, tozo ebi sans zambe, reine nan zambe, yangonde e couronne vina yo, e couronne ndakuna yo. Ozo bonde lozo ebi sans zambe, na fin de l'année oyo, na zaka na besoin volonté. Il y a ma voisin te. Volonté, il y a moutou mon côté. Volonté, kaka yan zambe. Yangonde eko kisama. Nzo kande, maman este, maman nana bibe lobi. Je connais le projet. Nakatia ndakuna yo. Dieu connaît le projet. Projet o yan zambe. Eza projet ya malheur te. Eza projet ya bonheur. Eza projet de paix. Mais il y a un lingi au bon de là. Oebi sans zambe. Papa règne na oya paix. Et y a nanda kunanga. Volonté na yo. Ponga na prospere na kende liboso. Naza na na kimia. Volonté wana. Yangonde eko kisama. Et dans l'entretemps, ozako kanga. Ozako annule. Volonté nyo soya batu. Ozako bebi sango, to beleni reine en zambe, to bondeli au nom de Jésus. Ye mana ya gona mana ya skente bele bebe. Na boutou na lelo. Na zo bele la reine na yo. Na beleni reine na yo, na boutou na lelo. Na beleni reine na yo, na katia libota nanga. Na beleni reine na yo, katia bomo inanga. Na beleni reine na yo, na katia ndaku nanga. Que ton roi ne vienne, papa. La fin de l'année, oh, Nazan a besoin de règne à mon touté. Nazan a besoin de volonté à mon touté. Na vie à Bananangaï, volonté na yo. Na vie à Mobali Nanga, volonté na yo. Na vie à Bobo Nanga, volonté na yo. Nazobo ya volonté à Batou. Nazobo ya décision à Batou. Nazobo ya plan ya Batou. Nazobo ya programme ya Batou. Mais na boutou na lelo na zo senga. Volonté na yo. Plan na yo. Moka na yo. Eko kisama. Kati kat na Bobo Nanga. Et mana ya gona. Mana yaskente bele mekabo ebrasanda barababa yawe projet na yo de paix projet na yo de bonheur yangonde tamola na bomo nanga yangonde s'accomplir na famille nanga e mana yagona mana yaskente bele mekabo ebrasanda baramana yaskente bele mekabra e mana yagona mana yaskanta barababa e mana yagona mana yaskente bele mekabo mekabra sanda bar mana yaske e baba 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 meka mana yasko to boroboko ozo bebisa volonté nyo so ya batou e fléchi volonté nyo so tu ya batou e fléchi liboso ya volonté na nzambe kati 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 na ndaku na yo e brasanda bara mana yaske e mana yagona mana yaskanta bara baba e mana yagona mana yaskanta bara baba meka brose baba E mana ya gona mana ya skonto bobo bobo meka brasanda alléluia alléluia meka mana ya skanta baraba alléluia e fukama e fukama e fukama e fukama e mana ya gona mana ya skanta e fukama e mana ya gona mana ya ska e fukama e fukama e fukama
e fukama e manaya gona manaya skanta barababa e manaya gona manaya skente bele mekabo alleluia e manaya gona manaya skente bele mekabobo e manaya sababa e manaya gona manaya skente bele mekabo e brasanda barababa nyosweza yote na vinanga na libota nanga e fukama e fukama e fukama e mana ya gona mana ya skente bere mekabo mekabra sanda bara baba mekabra sanda bara mana ya ske e braso bobo bobo mekamana ya ske que ton règne vienne que ton règne vienne que ta volonté soit faite que ton règne vienne que ta volonté soit faite e mana ya gona mana ya skanta bara baba e mana ya gona mana ya skente bere mekabo mekabrasanda bara mana ya ske e braso bobo bobo mekamana ya skanta bara baba e mana ya gona mana ya skente bere mekabo mekabrasanda bara baba to bondeli o no de Jesus ma etumbelo oyo dadiate abiso a explique abiso le shalom. Alobi le shalom ezoloba que rien ne se perd, que rien ne soit détruit. Malingi maman, papa elenge na katia libota to bondela to loba na fin de l'année oyo to lingite eloko moko ebunga to lingite eloko moko ezala détruit. La protection divine, la couverture divine ezala partage na yo. Okende na gauche, okende na droite, o sala démarche nini, okende sika nini, couverture ya nzambe ezala likolo na yo. Ah, bakuluna na nzela na yo te, ba escro na nzela na yo te, ba ravisseur na nzela na yo te. Eloko moko te ebeba, eloko moko te ebunga. Mais le shalom, la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Yangonde eya ko vanda na kati na bomo na yo, na vi na yo, na libota na yo. Ozo boya, nyoso ya ba ravise, ba kuluna na nzela na yo. Ozo boya, ozo belela, le shalom de Dieu. Na vi na yo na fin de l'année oyo, nani azo bondela, nani azo reklame, le shalom de Dieu. E mana ya gona mana ya skente bele mekabra. E mana ya gona mana ya skente bele bebe. Papa nazo rekomande nda kunanga na maboko na yo. Nazo rekomande ba fer nanga entre tes mains. Nazo rekomande musala nanga kat kat na maboko na yo. Nazo senga le shalom. Nazo senga shalom na yo. Eloko moko te ebeba. Eloko moko te ebunga. Eloko moko te ezala renversé. Eloko moko te ezala anéanti. Nakati anda kunanga. Nazo refuse. Nakutana na ba ravisseur. Nazo refuse. Nakutana na ba escroc. Nazo refuse. Nakutana na ba to mabe. Nazo bondela na butu na lelo. Yondo za la couverture yanda kunanga. Yondo za la couverture ya libota nanga. Yondo za la protection divine ya famille nanga. Na kombo na Yesu. Meka mana ya skanta bara baba. E mana ya gona mana ya skente bere meka bobo. Meka mana ya skanta bara baba. E mana ya gona mana ya skente bere meka bro. E brasanda bara mana ya ske. Alleluia. E mana ya go. Meka brasanda bara baba. E mana ya gona mana ya ske. Nazo reklame. Nazo reklame. Nyonso oyo salaka. Maison na yo ezana na se a couvertir en zambe. Nyonso tu ya yo ezana na se ya protection divine. Na kombo na Yesu. Ozo salango bien. Na lingi o salango bien. E mana ya gona mana ya skente bere mekabra. Mekabra sanda bara mana ya skente bere mekabro. E mana ya gona mana ya skente bere mekabro. E ya gana mana ya skanta bara baba. E mana ya gona mana ya skonto bodo bobo. Mekabra sanda bara mana ya skente bere bebe bebe. E mana ya gona mana ya skaba baba. Ah, ozo bondela bien. Ozo bondela bien.
ozo bondela bien, ozo senga couverture, ozo senga couverture, na kombo na Yesu, les shalom, ozo réclamer les shalom, na kombo na Yesu, e mana yagona mana yaskente bere mekabra, e mana yagona mana yaskente bere bebe, mekabra sa, e mana yagona mana yaskente bere mekabro, e baba baba baba, senga couverture, senga protection divine, e mana yagona mana yaskente bere mekabro, mekabra sanda bara mana yaske, e braso bobo bobo, mekabra sanda bara mana yaske, e braso bobo bobo, mekamana yaskente bere mekabro, e braso sanda bara mana yaskente bere mekabro, mekamana yaskente bere mekabro. Alléluia. Mekamana yaske, maman ozo salango bien. Ozo salango très bien. Shalom yanzambe za lananda kuna yo. Shalom yanzambe eza lananda kuna yo. Eloko mokote ebeba. Eloko mokote ebungi sama. Ah, kimya nanzambe ganyenda kuna yo. E mana yagona mana yaskente bere mekabro. Mekabra sanda bara mana yaskanta baba. E mana yagona mana yaskente bere mekabro. E brasanda bara baba. Au nom de Jésus. Bible lobi na biso na psaume 37 verset 15. Verset 5. Ce qui outre ne va ko kotie la biso ango e kozala bien. Psaume 37. Psaume 37 to rotanga juste verset 5. Alléluia. E braso bobo bobo. Meka brasanda bara baba. Merci. Bible lobi na biso, recommande ton sort à l'Éternel. Ah. Mets en lui toute ta confiance. Alléluia. Et il agira. Amen. Nalingi maman, au lieu na fin de l'année oyo, obanda ko se plaindre, obanda ko talelo ko songolo pakala. Bible lobi recommande. C'est ce que Jésus a fait. Tango a simbi 5 pains, na 2 poissons, à se recommander entre les mains de Dieu. Alléluia. Et le Dieu de la multiplication a symbole qui le beau qu'on a yé. Na boutou na lelo, c'est vrai, on peut s'y zambé merci pour na 5 pains. Pona deux poissons, oyo zanango. Mena lingi, otala, eloko niniango, oyo linga ki na fin de l'année, oyo tona ne mobimba, oyo, o réalisé. Mais jusque là, nan omonite. Bibe lobi, recommande ton sort à l'Éternel. Na lingi na boutou na lelo, eloko niniango, attente na yo, na 2021, ezala ki nini. Projet ni bosala ki na katia famille o ezala ki obje ya ba tante na bino na lingi na butu na lelo anzambe ayo kalibonde li na yo a surprendre yo agréablement na yango zwa problème wana tombola yango liboso na nzambe loba nzambe na ye nango na tron de grâce na yo na zana besoin o surprendre nga agréablement na mikolo etikali visiter libota nanga visiter bomo inanga totomboli mungongo tozobondela na kombo na Yesu. Ma recommandé besoin ya libota nanga na butu na lelo yoka besoin ya ndeko maman yoka besoin ya ndeko papa yoka besoin ya libota na butu na lelo nazana besoin o fongola o sembola loboko o fongola maninisa ya lola o se manifester na libota nanga o se manifester na ba projet nanga o se manifesté na tante ya moté mananga. Oui, na boutou na lelo. Oui, na boutou na lelo. Na zon zelo salangangolou. Na zon zelo salangangolou. Bibe lobi nanga, na se plaindre te. Bibe lobi nanga, na murmure te. Bibe lobi nanga, na lobe pa na yo. Na recommande e pa na yo.
Ma boutou na lelo, na yé ko recommandé. Ma boutou na lelo, na yé ko lela. Ma boutou na lelo, na yé ko sopamote malanga liboso na yo. Oh Seigneur Dieu des cieux, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko. E manaya gona manaya skente bere mekabra. E manaya gona manaya skente bere mekabro. Meka manaya skanta balababa. E manaya gona manaya skente bere mekabro. Meka manaya skente bere baba. E manaya gona manaya ske. Tobondeli ono de. Jésus. Avant de recommander butu na biso na maboko nzambe. Na butu o ya le 27 tola na kimia na ngolu na nzambe tola mbuka le 28 et puis le reste de jour maman Esther maman nana na lingi to bonde la pona likambu moko alléluia ko fete to ko célébrer ba fête c'est dans le plan de Dieu alléluia c'est dans le plan de Dieu ce qui au tali na ancienne alliance nzambe nde a ordonné qui a ordonné na peuple na ye plusieurs fêtes dont la célébration y a ba fête c'est dans le plan de Dieu c'est dans la volonté de Dieu amen mais na lingina benda makanisi na biso très souvent na moment y a ba fête moi distraction ezalaka makambo ezalaka ebele mais na lingi o bonde la oyebi sans zambe na moment y a ba fête oyo na libota nanga to sepelana yo elongo to sepelana yo elongo donc ba festivité oyo to sepelana yo elongo na lingi papa mama ozo kanga porte nyonso oyo moyinisata na kotaka na ba période ba fête pona ko bebisa ko bebisa ko bebisa atmosphère ozo kweisa yango ozo ibisa nzambe nous allons fêter l'arrivée de la nouvelle année avec toi grâce na yo et couronner ba moment nyonso biso tozo sepelana yo elongo to bondeli na kombo na Yesu ah ozo bondela bien papa mama ba bondela bien Seigneur, on appelle Dieu, merci. Les fêtes, c'est dans ton plan. Les fêtes, c'est dans ta volonté. Nous voulons célébrer, arriver à 2022, Oyo, dans la joie, avec toi. Na boutou na lelo, mo inisata na ma porte nyonso. Oyo, y'a ko profiter, à kota, à bébé sa ba moment y'a festivité. Oyo, nazo détruit, nazo baby sana kombo na Yesu. Soki a kokote le pa ya bana, soki a kokote le pa ya papa, soki a kokote le pa ya mama, nazo kanga ba porte wana nyonso, nazo kanga ba porte wana nyonso, nazo baby sa projet ya diable, nazo linga ngolu na yo, ngolu na yo, bolamu na yo, e kuone libota na biso, e Kuone, ndaku na biso, na kombo na Yesu, Yahweh, Bible za ko recommande biso, to se réjouir dans le Seigneur, Yahweh, pesa biso opportunité, to se réjouir dans le Seigneur, pesa biso opportunité, to se réjouir dans le Seigneur, to se réjouir dans le Seigneur, to bondeli onode, Jésus. Tike tenzambangolu apesa bino opportunité bo se réjouir dans le Seigneur. Amen. Parce que la Bible dit to sepela na ba o bazo sepela. Amen. Nazo linga o passé ba festivité ya kitoko. Amen. Nzambe asala yongolu ndaku na yo libota na yo ba fè nyoso ya yo na fin de l'année oyo. Et pambola mam. Amen. Bible lobi na biso nzambe oyo tozo bondela. Il ne sommeille ni ne dort. Alléluia. Na lingyo yebi sans nzambe. Merci pour na une heure du temps oyo to demeure na présence na yo. Mais maintenant que nous voulons dormir, biso to kolala. Mais yo oyo lala kate, o bate la biso. Tozo ndima, par ta grâce, to komona le 28, to komona le 29, to komona le 30, to komona le 31.
tokokota mbula sika totomboli mungongo to recommander butu na maboko na nzambe to bondeli au nom de Jésus. Seigneur, merci. Merci pour na inner du temps oyo to passer na présence na yo. Papa to zala ki na yo elongo nzambe to banda ki na yo lokola alpha to koba ki na yo lokola omega to koba ki na yo lokola ki na yo lokola Emmanuel to komi na yo na souka lokola omega. Yango tozo bondela, opesa biso, un sommeil doux et paisible. Biso toko lala, mais bibe lobi yo lala kate, yo nimba kate, oza la protection divine, oza la sécurité pour na biso. Zambe tozo senga ngolu na yo, e kourone, ni bota na biso, ndaku na biso, na se ya ngolu na yo. Zambe zwa na yo lokulu, na butu na lelo, to pambo li kombo na yo. Tobondeli au nom de Jésus. Zambe papa totelemaki elongo na libota na yo. Kosenga ozala na biso na butu na lelo. O tambola na biso lokola alpha okoba pe osukisa na biso. Nangolu na yo to sukisi na yo elongo. Libondeli na biso éternel Dieu des cieux que mabota epambolama. Ba papa ba pambolama. Ba mama ba pambolama. Bana ba pambolama. Mikolo ya fête oyo epambolama. Projet ya monisa tanantolobi eza nul et sans effet. To tatoli victoire na yo na mabota na biso. Tolobi au nom de Jésus. Tolobi merci na ba union so bazala ki connecté na biso à travers vers pâturage. Tolobi pe merci na ba oyo bazala ki connecté na biso vers réseaux sociaux. Tolobi merci na souhaité biso bonne nuit et ngolu na nzambe e accompagner biso na moment ya ba fête oyo. Nzambe azala toujours na ngambu na yo, nyonso ezala malamu po na yo na kombo na Yesu Christ. Tolobi bye bye. Gloire au Seigneur. Alléluia.